Na election ukuoka vote ngai bato yonso bakufaki na maboko na yo bakubima. Vote ngai mboka ekokoma bwe. Vote ngai ukuzwa mbongo mingi. Citoyen, militant. Ezali eloko nini balobi yango na lopoto demagogie. Kobulungi sabino mutu na makambo ya lokuta. Ndenge na lobaka mikolo miso petango inso. Na lopoto na lobaka bwe. La jeunesse, c'est le Zaïr de demain. La jeunesse, c'est l'avenir. Et l'ingi koloba. Lokola na telemi, na bandati mosala oyo, suki nyonso mwindo. Lelo suki pembe lobi, na kei. Mboko na maboko na nani, na maboko ya jeunesse. Bino, jeunesse botia na mutubwe. Na Zaïr, banda 1965. Tolingi nini? Ata olali nzala ozala kimia. Le Zaïr dans sa diversité. Et ningi koloba. Outi na o Zaïr. Outi na Kiv. Outi na Chab. La Kasaï orientale. Kasaï occidentale. Bandundu. Ba Zaïr. Équateur. Obotama na Kinshasa. Ozali nani ozali Zaïrois. Olongui na Kinshasa. Okei na Équateur. Ozali na mboka na yo. Olongui na o Zaïr. Okei na Ba Zaïr. Ozali na mboka na yo. Boyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme bolobila bango bino jeunesse non pe na okaki mokonzi na bino a répété makambo nga na lobaka non elingi koloba non nyenye tolingi nini nyenye tolingi Zaïr liboke moko lisanga moko tata bo moko mama bo Ekolobo, Partibo, Bokonzibo, Mama.